Bonjour mes chers abonnés, bonjour mes amis, bonjour ma téléspectateur, il y a 5 trophées. Naye lisusu kokola momesano to solola makambo ya Congo na biso, Congo ya bakoko, Congo mboka na biso elenge wapi. Et d'autres tozo solola lisusu likambu. Tribalisme selon les Congolais. Le tribalisme selon les Congolais. Hein, bandeko? Apprêtez-vous. On se retrouve après générique. Bandeko, nazopesa merci mingi na ba oyo nyonso ba s'abonner na 5 trophées. Nazopesa merci mingi na ba oyo nyonso balandaka émission na nga na ba like na bino na ba commentaire na bino ba suggestion na bino en privé et ça la ngai bien. Bandeko, to solo la pona ko avancer mosala oyo. Bandeko, tribalisme selon les Congolais. Ba yolo ba mama to feni wana susu ngeno banini. Congolais na lolenge na ya kozwela makambo. Congolais na lolenge na ya kosalela oya ye makambo différent na ba monde mususu. Bandeko. Tangu américain azobotama. Bazo pese conseil na ndaku na ba parents na ye bazo yebisi omoni yo za américain. Ndenge yo za américain boye na mutu na yo chango ke biso nde toza ko dominer mokili. Biso nde to dominaka nyonso na banyama na nyonso. Alors mutu asakana na yo te. Wana américain. Arabe tanga zo botama. Bazo pese conseil na ndako ba parents na ye. Balobi omoni yo ndengo ozana chango na mutu na yo. Ke oza arabe richesse nyonso evande pa na biso. Nzambe se tanga créer mokili abekeye bato mususu te a créer kaka biso. Bato mususu wana baza bato te, baza ba nyama. Pétrole eze pa na biso donc biso toza richesse. Ennemi na yo ezali américain. Ennemi na yo eza ba européen. Yango mona basalaka batanta, basalaka babulumaka, basalaka boye, basalaka boye. Bandibu. Donc moi nazo kola ne lokwana na mutu na ye. Donc po na ye mutu azakaka mundibu lokola ye. Oyo no setikali oyo nzamba yebi bango te. Po nzamba ayeba yo il faut zalaka ya bango na kata ya église na bango. Moi nazo kola ne lokwana na mutu bazana richesse ba américain baza ba miyibi ba européen baza ba miyibi ba yaka koyiba bozwi na bango. Alors il faut oboma bango. Do benemi na yo bango wana na ba juif. Mwana kone loko wana. Juif petanga azobota mwana na ye. Azoyebisa ye. Juif obota mana na sol ya juif. Obota mana libanda Israël. Otika likaka juif. Donc pona yo ndenge oza wana lokolo oza juif. Et puis ba juif bango mi baza ba matriarcat. Donc, si vous avez bosangani, papa est côté mususu, maman aza juif, donc moi non aza juif. Mais si vous avez papa côté papa aza juif, maman aza ici ma vraiment te pour y réclamer ma belle. Donc maman bazo sango moni yo ndengo za wana. Et mboka oyo eza ya biso, bakoko na biso batikela biso, mboka mabele oyo eza ya Jacob, Isaac, Abraham, eza mabele na biso. Donc, il faut bunda bisika nyonso yo zali. Po babota na biso mabele te. Bisika nyonso yo kozala ufozonga na mabele na yo fo bunda. Ba ennemi na bino eza bandibo barabe. Bazo luka babwaka biso na mer méditerranéen. Donc, il faut lutter pour babwaka biso te, po to limwa te. Wana juif azobisa mwana na ye. Bandeko, tant nazo ba tribalisme selon Congolais. Do ba mboka nyonso bazopesa bana na bango ke ndeko no azakaka
oyo botamine pays moko bazotala bedignité. Mais tant que ezokoma epa na biso bacongolais oyo eza koloka te, oyo eza koloka te. Kongo mboka elengi, Kongo mboka baka, Kongo mboka tension, Kongo mboka ya neyebi te. Botama Kongolo oyo kelengi, wana Kongo botama Kongolo oyo kabuzoba mokili. Toza unique na baje ata Sénégalais. Sénégalais jamais kotrahi de connaître Sénégalais. Mais baza batine belé. Ivoirien esika nyo azali komi trouver aza ivoirien de connaître ivoirien tala ba misala de tokenda kabo basunga na ka bango na bango. Mais congolais tango yo lakisi musala achelo songi yo balongoli yo akomi kotonga yo. Akomi oluka ye balinga ye koleka yo. Congolais bisika nyo azali buzobo tolakisaka libanda eleki munene na oyo tolakisaka na kati ya mboka na biso. Yo ka congolais tanga zobotam. Tribalisme ezaka ka ya ba province te ya. Bango tribalisme bani na famille, tata mwasi nondoki. So boza basimi bale ma papa bino so basimi bale bisa muto to sala ko français te, moi sa papa no ya mibale. Moi sa papa na liboso, moi sa papa misato. Na kat donc congolais tribalisme ezana no contre yemo auto tribalisme. Isa ko lokate. Hein? Ba colonisateur basala biso mabe ba bebisa biso vraiment bongo. To ko bimane loko ndeni. Congolais akobanda so na binzambi tango akokende ba yise soko za français te. Tata mwasi na yo. Nde mutazo loka yo. Ata zandoki te uyini bokabwani tata mwasi na yo. Azandoki. Soki oza ka français te. Papa kulutu no ba noko na yo bazo loka yo. De auto-tribalisme ko des Congolais. Donc, différents d'Américains, différents de Juifs, différents de Congolais. Si on a mis ça wana, asa commis détruire yemoko. Or, ba pays mususu bazo sala tribalisme contre d'autres pays. Pour ba sala front, baza la bomoko unité. Mais non, Congolais ya sala kaka maïloche, on te maïloche. Donc, Congolais sala kaya yemoko, unique à son genre. Et si vous avez ça, la bloc congolais panzaka. Tribalisme dans le bandit dans la famille Nemoko. Bana tata moi c'était, bana nokote, bana boyete, moi si boyete. Donc, tribalisme. Et ceux qui wana te, ba yeko abandi le sous. Au moins, ceux qui ont avancé te, pour mon loubana, baza ba orgueillé, ba vantard. Yango nous avancé te. So yo zo poste te parce que ba lo bazé belé place wana mo yo zo poste zate. Yo ka tribalisme. So yo zo bonga te mu Kongo wana muto zo bloquer yo. So yo zo bonga te mu ngala wana muto zo bloquer yo. Donc makanisi ya Congolais va détruire yango ya ko raisonner comme le monde marche. Mais nous avons notre façon ya ko marcher. Unique à notre genre. Natikele comment on a peuple le cola congolais ti. Toza unique. Congolais, ce qu'on peut c'est musala. Kaka yo na mutake nerochelo kisongi na musala ba bengana yo ya tikala. Bisika bazo tonga ndeko no congolais za wana ye pazo bakisa. Ye kutu mutakolekisa ba faiblesse na yo. Yango moni bato mususu na ba pays étranger. Soka azana sika musala alinga kome ma congolais te. Alinga kome ma congolais te. Po yebi so meme de connaître congolais akome bisele musala. Basala biso nini. Mais azo préféré étranger. Adondo na mboka Congo. Mazo boya congolais ya province mususu. Adondo au vanta. Mais dans l'opération économique, baza étranger. Ba supermarché nous c'est na Kinshasa wana. Baza étranger, indien, ba sénégalais, ba juif, ba David Dakar nous so wana ba simbi mbongo. Okoyoka congolais ta fioto la banga na yeke baza ba vanta. Il faut ko bomba bango, il faut ko sala boy. Kuta ko loka kutuko. Ba congolais so ba kufa, ye kaka ye moko atikala na l'étranger wana. Tala buzoba ya congolais. Yango nazolo ba tribalisme selon congolais.
unique à son genre. Tosala kamisala awa bandeko nazo yebisa bino soko oza na problème na mondibu moko. Yeba ke bango nyonso ba ini yo. Bango nyonso. Tozo pe ba payer étranger tala ba na Chine nde bazo boma biso. Soko oza na problème na chinois moko, na ba surtout kutu na mabele na bango. O sambwe nde ko samba ba ko pesa raison te. Ba ko pesa tort te, ba ko pesa raison te. Ozala na raison te, oza étranger. Na ba pays étranger soko lobby africain ozala na problème na français ou bien américain. Oka ba momo ba vandi bazo ba tu sais comment les africains sont des sauvages. Donc et si lui oza na raison te. Ba ko pesa raison te. Mais congolais a ko préféré a bomande connaît congolais pour alingi province na yete mais à protéger étranger. Donc pour la congolais professeur ya lingité et koufa nango mais arabe américain indien ba dondo na bango ba juif ba dondo na bango ba zambi ba dondo na ba tuti ba dondo na bango yoka ba rwandais soka zo bota mwana na ye hein. Même si ozawa potikali ka Rwandais na makanisi. Rwandais attaqué wapi. Rwandais particulièrement ba tuti. Balakisaka bana na bango balobi mabele ya Congo eza ya bino. Richesse ya Congo eza ya bino. Donc il faut bunda. Soko koboma, oboma. Donc Rwandais so akuta ina nzela na ye congolais. Poizo minéré akoboma. Bonda royaume wana eza ya bino ya Umba tuti. Do ba Rwandais bazokola leloko na mutu na bango. Ke Congolais aza ndeko note. Mais mabele ya Congo eza ya bango ya Umba tuti, eza ya bango. Mais si comme biso Congolais tanto zo bokola bana na biso eza kaka. Omoni mungala wana. Kolingete. Omoni muluba na bomanyo katika muluba. Basa ba vanta. Tozi ba kombo nyonso ba pays étranger to pesa ba ta province na biso ba ndeko biso ba congolais. Mais étranger ils ont protégé ceux qui guerre yé azu akei. Mwana ndeka dodo akei. Mais ndeko no congolais otikali bomoni ne pasi ndenge moko ekopona te mulungola, ekopona te mukongo, ekopona te muyaka, ekopona te muluba, pasi ya Congo eza ko affecté province nyonso. To vana to misa l'examen de conscience. Banda to bani ko ina ba tribu mususu. Est-ce que Congo est avancé? Oh, ce to sali bloc. To tongi ba province na biso nyonso. Ba te belé ba ko ya na capitalité. Mutu na mutu ko vanda na kata province na ye. C'est tout. Mais tant bino bozo sala ke boli na province mususu. Ba tano baza obligé ba déplacer. Hein? Israël tano bazaki na passe. Ba jif. Bazaki ni tito aussi ba jif na Congo. Ba tamboli monde entier pour na konoko. Être aimé à bongo ko capacité et si capable ces ali faut déplacer. Surtout aujourd'hui ba province belé oh non so ba ko ko déplacer. Tout si ba jif na Congo. Oh le ba ba komi ko réclamer ba comme ba président. Ba vérité tout ça la constitution na biso c'est l'ombi sauté. Na Zambie vice-président ameka 2 fois pour azalaka nani mutu ya Zambie te baboyela ye 2 fois. Comment de route soki wiscotch soki ni wisco kisto soki kisto na Zambie baboyela ye balobaki ozali originaire ya Zambie te. Moyen comme président exacté. Mais t'as l'habitude de mettre les étrangers comme président, comme un Sénat, les étrangers sont opérateurs économiques, les supermarchés non c'est les étrangers. Voilà ça va. Ceux qui sont congolais mais qui conseillent les locaux monnaie, biso ba congolais ils sont qui ne combattre les locaux wana to panza yango to buka to yiba. Si mon lobby azui. Mais on se pose dans yo sur le bazui. Et ça y est mo comme to souffrir te mabele ya Congo yo pozali. Ceux qui guerre côté, ceux qui nous allent côté, ceux qui sont sécabis sur les étrangers, na yo pe na kati.
Na ye moko étranger tango yo pesi mokongo aseki yo amoni ozoba bolole ozoteka mboka na yo epa nga étranger yango tozwaki na kati ya armée na biso ba officier ba chef ba officier nyonso ba rwandais azali kuna na poste na Rwanda epa na biso na poste mutu wana vraiment armée na biso ingezala makasi ndeni. Ça c'est tribalisme selon congolais. Tozalaka ya biso kaka na ndenge na biso bozomba na biso eyeyebani mokili mobimba ata na ba pays étranger bozo voyager boke na commerce congolais fa ke ne koteka oza na mbongo soki combien baya kobotolo mbongo wana et pas un étranger poko taka na faillite tikala ye mais à protéger étranger mata ça ko lokate o ça ko lokate nzambe na bomoi mais so botali l'étranger wana balinga relaxation monoko mboka na bango te basé belé na Congo wana monoko mboka na bango to yebite mais yo kande babeta kalingala soko ye na château rouge yo ka bende ne bazolo balingala india zolo balingala mususu za na kaya komaka mais soko tunye monoko mboka na ye akokosa yo kolobelo makambo susu mais biso tolobaka kama kasi tolesa ke toyebi to bayeba nyonso biso bakongolais eza koloka te nzambe na ngai nani aloka congolais nani aloka congolais bo changer to changer tribalisme auto tribalisme ezo payer te ba famille ezo kabwana ba famille ezo kufa likola auto tribalisme tozo sala onka na ba province mususu biso to lingi te tozo sala onti na kata ba famille na biso bo changer ko ezo mema biso wapi ezo mema kufa ezo koma ba famille moyen ematezate mais bango moko bazali awa bango batalaka famille te oza français otikali français oza américain otikali américain oza juif otikali juif bango itali bango te osali eloko malo batio maboko emata tala ba étranger toza na bango na mboka na biso omona na poko okuti bango nyonso esika moko bazoli esika moko lisanga basisi musala bazana esika moko ba sénégalais ba indien botala bien na bapoko bakutanaka quelque part bavandi bazosola ebe ombino esika bokutana nde esika bino bokosala kinzonzi boyeba ndenge bakotetruire mosusu wana boyeba ndenge nini bakokanga ye boyeba ndenge nini bokotiele poison boyeba ndenge nini bokotindele bato baboma ye boyeba ndenge nini bokosaliri ye kaka entre biso bakongolais mais bango bavandi basisi musala bake kokutana bayeba ndenge nini bakokontinue mbongo na bango ekendaka na mboka na bango ndenge nini bakotonga bango nyonso wana bazaka bana tata moko mama moko te ezaka pays moko bakutani mutu aye aza na eloko te bapesi ye mwa mbongo baneni koteka biloko ya mike ti azi bénéfice ya matama te ye pa komi na magasin bango baza bongo na barwande bazosala bongo oza na bilanga te baye batio maboko na bilanga na yo bosali bilanga wana epusani bake kotia maboko na mutu mosusu kaka bango na bango mais congolais te congolais kuta kosakota yango abebisa yango nani abota congolais nani aloka congolais tribalisme nous détruit tribalisme ezali kodétruire biso moko à l'interne tribalisme ezali kodétruire bafamille toza komisi solo auto tribalisme biso moko na kati ya bafamille bafoyer na biso bafamille na biso ata na kati ya mabala tozali kose détruire oyoka mwasi aza ndeko na yo te mais c'est tribalisme c'est discrimination mobali aza ndeko na yo te mais si comme on fait na méfiance, ça va ça quoi? Rien. Moi so yo boti ne bana, on lui kopese confiance tes en déconnoté. Mon balo boti so balo lui kopese confiance tes en déconnoté. Est-ce que vous allez avancer? Toujours c'est la kaka du sur place. Du sur place. Oh, so ki to otia wana mutu no ki toza congolais, et ça pour na biso, mboka la biso e mata to koma plus fort. To koma lokola ba pays wana mususu. Baza na ba richesse obiso toza na ngote mais baza plus fort ndenge nini baza na ba biloko obiso toza na baza plus intelligent que biso te mais le peuple baza rusé biso toza na risité toza na motema mabe ya komi détruire biso moko
kopesa chance na ba étranger koboya kopesa chance na ndeko no congolais pour lingi tribu na yete soko tuli pe mutwana sala oni na kopesa aza muluba aza mungala raison exacte to changer yango na pesi bino mbote na pesi bino merci lelo to suki awa bandeko na ngai toyeba eloko nini tozo sala toyeba eloko nini tozo sala bandeko to changer to tika komikotisa na makati ya makambo ka politique toyeba kosala lisanga toza bomoko congolais nyonso aza ndeko na yo oyo nyonso ya ba province nyonso eza ko constituer Congo baza bandeko na yo baronde bokomona na bango pasi étranger soki ye azwi avion accueilli totika kokota na manipulation na bango baza komonte biso contre biso na biso totika ata bapaster bo changer mateya na bino bo orienter mateya na bino kaka na rediviser ba famille te to soki awa lelo mpona lelo bandeko na ngai aimer la chaîne likez partagez commentez et faites abonner les autres bandeko na ngai mpona kocontribuer na avancement mbala nsima tokutani lisusu napesi merci mingi na bana na ngai nyonso napesi bino babisu napesi Naomi olama mbote mingi baprivé napesi Crispin Mbuyi mbote mingi napesi kaja mama na babote mingi nazopesa lisusu Adele Kijuka mbote mingi napesi baabone nyonso mbote mingi